Lelo ne kolobela Bercy mwana. Na kolobela Bercy mwana, na kolobela pena mwa parcours na ye mukie et na kosilisa na nga wana. Bande ko boza la brancher. Na sala minute ebele te seulement 10 minutes ya pamba na ngina pe sa message. Ba video est circulé. Bercy mwana. Merci na ndeko na biso héritier wata moto na tembe kogan. Oyo atika kabande kona eba kongolete na tango apasi alinga kape ba kongolo baza na talent o ba koza la proche na ye po ba mona pe clair na vie mais watu yozo ningo moni sabango clair eza pe na ba reclamation o eza kati na bango ezo senga deliverance nga ina delivre bango voilà ya ki kosala ete media o ya kenye la kaye Ayaki kokufa na circonstance oyo ya pasi makasi kasi ba fami ya maître wana ba fami ya maître wana ba lela ba lakela mabe ba loba ba biloko ba koko loba tie et pesa bienté merci mwana tika na ibisa yo ba tu bazoti le mapona ko lakela yo Batou basou tine me fou na kolo ma mabe. So kyo yebi li kambuto sa innocent. Merci. Lukanga na bonde la pona yo. Konanga yi. Delivrance zo senga yo awa. Koki mante. Parce que omunike. Merci le lo oyo. Na kosa binote. Li babe zo landa ye. Li babe zo landa merci. E bo yiko tika ye. Fona nini. Alongwe pa mkwa bongo. Na nenga biyete. Alongwe pa fere gola chete niyas. Na nenga biyete. Osomona na suka nango mutu eko kufa e mutu ana kufa makila na ye okoko mona 200 300 400 500 lokwa likambo ezate me keba batu babimisa maloba likolo aliwa wana nenga nazo senga bercy mwana nazo la te likolo na yo oza artiste nanga préféré na tala ko pena sepela kana yo o moti na rappeler banze muna yo na kenda ki na fete abana si bandeko ah e komi na kozonga pale Créteil, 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 na bigango trois fois. La ville où Nzambe pesibiso pour nos sala misale ya bunganga ya Nzambe. Nzambe o abenginga ko banda bomwana na otali prophétie pe délivrance. Nazala baptisé par apôtre Bolia, l'église Bima. Na témoigner parce que na yekoli prophétie, na yekoli délivrance. Na même sa mutu moko azo landangai. Peut-être yoka menan zo kazwa koyati. Na bonde lio na kombo na Yesu. Meka na Nzambe na ngai. Toza dimanche à partir de 13h30 service ya prophétie bandi na délivrance. Yaka meka dimanche. Ezala ba maladie ou si la rati. Bo otro ba maladie incurable. Possession. Ozo landa mozo ko douter. Longola na douti sango pembeni. Meka na Nzambe. Na pension numéro contact. Benga no ozo landa siko. 07 66 27 40 02 au botati on a problème à santé ma kambozo dérange bando za la porte simbarati ce que zambe nanga sa prépoa biki sa yo a délivré yo tout ça na Créteil zambe a pambo la bino nyonso sacerdoce sera taraté jamais irata yon deux invités nanga dimanche à 13h30 motel bosso za yo merci je suis la servante Claudine du ministère pour Christ pour tous à Paris. Nous vous attendons tous, venez nous rejoindre le dimanche de 13h30 à 16h30 pour notre culte prophétique. Nous sommes situés au 1 voie Félix Eboué à Créteil, très près de la CAF, en face de la CAF et près de l'hôpital Henri Mondor. Venez nombreux, nous vous attendons tous. Changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bole la kitro, oh, esika ya bino moko ezali te boye bake, Djonga zuli bino solution. Azu esika ya ye moko ako fandi sa idéologie, esika oyo ba kongole tout, bako banda ko ya ko kutana, nandenge ya defwate. Chez Djonga de,
Chez Djongade, awa, boko kuta, biloko nyonso bolingaka ya kotumba, loko la ntaba ya kitoko pelengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengali koyebake, chez Djongade, bafongo la kako banda mokolo ya mardi, ti dimanche. Awa nde sika ambiance zali kolala, adresse zaka kase moko. Chez Djongade, weekend, boza deja ya kosepela, po awa, ambiance lalaka awa nandenge ya defwate. Chaque vendredi, boba na kozua Suzuki Luzub 4x4. Yende muta ko sepelisa bino na ndenge ya kosakana te, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, eko banda kozalande CNN, Alligator, na ba artiste mosusu. Ba ko banda ko sepelisa bino na makinu ya 2x4 na ba kunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche, sombele suka bisanga ndebo kozua les grands chanteurs. Emel alias de Mingongo, yende muta ko ndeko palola awa boko sentir betu e bao différent. Siena Tele Mone Namira Yanani Chez Djongade. Oui frère Babi Djonga Futur Nous te reçons la 50 boîte Le Katakine Chez Djongaske Soki olingo sala ba réservation obengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko Chez Djongade yango nde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soit Voilà, on finit bien. Voilà, ils ont compté. Voilà, c'est bien moi, Goldberg de YouTube, un contre tous, frappe na le, frappe na retour, lité ya kanda, mutakala na nkolo. Na pesi bino bambote, bisika biswami bino, ya wenzambe tata na ngaya likolo, apambola bino. Merci à tous les amis de Pasteur Lité Akanda partout dans le monde. Nenge bozo soutenir ngai bisika biso bino. Merci na ba Gaulois. Na ba Gaulois nyonso ya République ya ba Congolais nyonso. Nenge bozo soutenir ngai bisika biso bino. Programme eza moko. Rendez-vous eza kaka moko. Le 24 juin. Biso nyonso tokuta na Stade des Martyrs. Tokuta na Stade des Martyrs toyoka. Le padre Jésus de Niance Ferregola Motoyambo nenga koyembe la biso bandeko boko tuna lité ya kanda pourquoi yo zalaka compliqué boye ozalaka mingi mingi na ba journaliste mais lelo tomoni yo sans journaliste lelo eza dimanche le 16 boko mona nga kaka bongo sans journaliste parce que nazana message ya kopesa Na lala ki mupanzi ya mabe, na loti bandoto ya mabe, na zwiba revelation, nde yango na yeko pesa bino. Bandeko, mikolo yo, nazo sale la eneken zero. O nazo melapo, basale libiso, basale anzambe, ezo teka ma partout, bisika nyuso, yoko telemela, luka eneken zero,
yango bisto sa la pona biso basali ya nzambi. Merci. Eza ki toko makasi, ezo sepeli sangayi. Voilà. Boko yuka ba avion makelele, boko yuka makamwa nenge na nenge, bo comprendre ba citation, bisika oyo e vandingayi. Merci na Kokodema, na Musala Kitoko. Merci na Tresi Mbelenga, na Musala Kitoko. Bandeko, na ningina lo baboye. Biso nyonso lelo oyo tozo sale la ba réseaux sociaux. Soki likambu moko eleki na réseaux sociaux e bomba na kalisusu te. Okomona na ba TikTok, okomona na ba page Facebook, okomona na ba YouTube. Enga tenke Golbert a YouTube na lo bakaboye. Kongole nyonso misa la TikToker. Nazana kontrol la vie na ye. Kongole nyonso aza moutou a media ou makamune za la ka mediatize. Naza na maîtrise na ye. Eza la politicien. Eza la musicien. Eza la nani. Naza na maîtrise na yo. Lelo zo mouna lo kwa nazo kipe makamu na yote. Lelo zo mouna lo kwa nazo beta kara. Mgonga nanwe kokite. Mukolo ngonge kokoka. Ogoloba. Ah! Ce type c'est un savant. Héros national. Voilà. Trouble moko ekoti na minute on a mboka on a ko papole la ngo penza batu bien bien surtout une église c'est bien moi un contre tous na ko bite batu le ngo na papolo na nyati yo na ko esi yo okota to hôpital lelo na ko lobela Bercy mwana na ko lobela Bercy mwana na ko lobela pena moi parcours na ye mukie et na ko silisa na ngawana bande ko bosa la brancher. Nasa na minute ebelete seulement 10 minutes ya pamba na ningina pe sa message. Ba video e circulé. Merci mwana. Merci na ndeko na biso héritier wata moto na tembe Gogan. Oyo atika ka bandeko na ba kongolete na tango apasi. Alinga ka pe ba kongolo ba sana talent o ba kozala proche na ye. Fo ba mona pe clair na vie. Mais ba to yo zo ningo moni sa bango clair. Eza pe na ba réclamation o eza kati na bango ezo senga deliverance ngai na délivré bango. Voilà. Héritier Wata amemi ba musicien ebele poto ya basi ya mibali ya bande kwa nenge na nenge o ya memi plus de 30 nenge na yoki entre 26 ou bien plus de 30 oyo Wata na kimutema malamu na ye amemi bango na poto. Mais loko intéressé ngai vidéo moko est circulé appartement oyo Bercy mwana azo vanda et peli moto Bercy mwana zo lela bilema na ngai mbongo na ngai biloko na ngani yoso ekeyi bwana boye Bercy tangu yo zo lela natali ona liso amawa ponga pe na za mutu apasi na bota mi na famille pauvre na koko lingate mbongo ya muninga ya pasi. Merci mwana opesa nga pasi makasi. Mobola alingaka bungisa te. Nenge tolo baka muyibi alingaka bayiba alingaka yayiba meyeba yiba yete. Eza deji moko lokwa na mobola. Mobola soko yibiye eza lokola obomi fina mobimba. Na banza ete nenge na zolo baboye. Tresi Mbelenga azo balanse ba video. Na nenge na lo baboye. Merci mwana biso to yebelaka ye epa ya mukwa bongo Félix Wazekwa na pesi kulutu Wazekwa bambote bisika bizwa miye na ko rappeler bino pobo yeba ete na sa vrai congolais na kendaki na fete ya banasi na kendaki na fete ya banasi bandeko ah e komi na ko zonga pale e komi na ko zonga pale bandeko. Pesaka nasi bayo, bayo. Nasi bayo, bayo. Pesaka nasi bayo, bayo. Bercy mwana na yebi yo malamu. Nenye nga na yebi yo, oko kamwa. Oka salokwa na bete kakarame na yebi kongo malamu. Na melananu enekeni zero. Na kiengratitidi na ye, alongwe epa ya Félix Wazekwa,
accueilli et pas à faire rigola. N'a rappelé bino moussala au Bexi mouana, à sala qui est pas à faire rigola. Eh, passe à pambe, pambe, passe à pambe, pambe, à te gaga fouenende, à sala gapenjoula. Eh, passe à pambe, pambe, passe à pambe, pambe, passe à pambe, pambe. N'aborkiste wana nyo sotan wazo longwa. Azo longwa naba comportement ya biente. Tale siko finalité na ye. E ya kiko sala ete. Metre oya kenge la ka ye. Aya kiko kufa na circonstansi. Oyo. Ya pasi makasi. Kasi. Ba fami ya metre wana. Ba fami ya metre wana. Ba lela, ba lakela mabe, ba loba babiloko bakoko lobate, epesa biente. Merci mwana, tika na ebisa yo. Ba tu bazo tile mapuna ko lakela yo. Ba tu bazo tile mapuna ko loba mabe. Sokyo yebi likambuto za innocent. Merci, lukanga na bonde la pona yo. Oyo nga na yebi siyo ya mwana, merci mwana. Moi je suis père spirituel ya ba kongole nyonso. Sans religion, naza na ba religion nyonso, olukinga na Islam okuta ngai, olukinga na kimbangiso okuta ngai, na peva longo, na reveil, na nyonso ne kankar, nga naza père spirituel ya bato ebele na mboka oyo. Merci mwana, na sengi na yo luka ngai, na sengi na yo luka ngai, kombo na yo eza reklame na nenga mabe, kombo na yo bato basoro belango na nenga mabe, ina ne deza, omona lokwa likambo esate. Mais ma kamwe bandi. Ozo mona, on li ma kamwe sur la yo an mboka na yo. Mais ma kamwe koko so en Europe. Et li koloba ete, malédiction nyonso, problème nyonso oyo zanango, conséquence nango, et landaga partout. Moi je suis un grand homme de Dieu. Na ebisio Bercy, le losa pemena Gogan, le losa pemena Rite Motona Tembe. Tika na ebisa yo, na telo ba mama moko ya mikolo na TV, ba loba ma kamwe na sepona nangote. Tika na ebisa yo, muno kwa mukolo, Elumba kasolo, kasizana maloba chitoko. Ba mamon zo mona oyo, soko beti osale obeti eli baku, yako sala ete ya pedre, mwana na ya mwasi, to mwana na ya mobali, oya sunga kaina lipa, to pena maya komela, malobo ya lobaka, keba eukene na omusika. Bersi mwana, oleli eh, aparte meziki, sene ke le debi. Bersi mwana, sene ke le debi, maloba, oba tu nyoso ba loba, par rapport ya parcours na yo et que na biete tika na ebisa yo tango zo zo avion mukolo zo kita Kinshasa lukanga na bonde la pona yo et soko chetembe po na zo mona deja betasu mabe bando ke na poto na wata na zo ba revelation mabe okimi ne kona ngai deliverance zo senga yo awa ko kima te parce que omonike Bercy lelo oyo na ko sabinote libabe zo landaye. Libabe zola na Bercy e boy ko tika ye pona nini alongwe pa mukwa bongo na nenga biente alongwe pa fe regola je de nias na nenga biente ozomona na suka nango mutu e ko kufa e mutu ana kufa makila na ye okoko mona 200 300 400 500 lokwa likambo ezate me keba batu babimisa maloba likolo ali wawana nenga nazo senga Bercy mwana nazola la te likolo na yo. Oza artiste na nga preferé. Na tala kopi na sepela kana yo. Omwe tini na rappele banze muna yo. Na kenda ki na fete aba na si bandeko. Ha ha. E komi na kozonga pale. Mwa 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 mese zo kwa kisa nda. Chef, ma mère mwa basi elena kisi paske ma kile do mwa atosu na kisi. Na sene na kisi wa chimina do mwa na katia ba ukujwa ni mwena. Chef, banda la bande comme moi si il a dit ici là. On m'a dit beaucoup faka. Oyo, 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 mais on me sent comme un milieu de la haut, on a qu'est-ce qu'il y a d'accord. Papa, on y est que le laboratoire met un missile et c'est une mission solution. Où t'es qu'à là? Solution? Ignorant, zéro là, ça y est. On m'a dit oyo. Similariste sipo, suppositoire. Oyo, similariste comprimé. On a pas hémorroïde. Voilà. On m'a dit désostérile, oyo. Et ça pour la faiblesse sexuelle. Et pour la fragilité pour la basse.
et qu'on aide ma casse. Mais Borax, si on ce traitement, il y a des hémorroïdes. Mais si on a un jour de ma papa, ce qui est en on mesure ma centimètre non avant de ne pas couler. Pour nous qu'on le ça, on mesure les sous, on remonte les bronzes, toujours champion. On comprend? Par question de la question, on pense que si vous soutenez la Congo, quand on a un laboratoire, mais à Messie. Et puis, et ça l'a mis dans le Congo. Dans le caca à Congo. Parce que vous soutenez, il y a Congo. Maman n'a pas il n'y a pas de problème. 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 Dans la pharmacie, il y a formation. Dans une formation, dans l'université à Kinshasa, dans la faculté à pharmacie. Et puis, dans le master, dans le niveau de l'université Marie Ngouabi, puis dans le niveau du Canada, dans la transformation des agro-ressources et puis préparation de la cosmétique thérapeutique naturelle. Dans le livre, dans le laboratoire CRMTA, ou le laboratoire MMC, spécialisé dans la production il y a ma phytomédicaments, c'est-à-dire bah qui c'est à partir il y a nous étions dans biso il y a Congo bah qui c'est nous sommes aux hormones à la CRMTA et subir bah essais toxicologiques et puis bah essais cliniques oh ils ont ça la différence dans biso n'a pas traduit parce que et subir quand même moi bah étude et puis bah qui c'est quand ils ont la CRMTA ils allaient homologuer le ministère de la Santé, c'est-à-dire qu'ils ont une autorisation d'ouverture, ils ont une autorisation qui a mis sur le marché au niveau de la Mboka et puis les bandes de la Mboka. Mais qui si on a toujours produit la CRMTA et puis qu'on peut demander à n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence pour les autres dans la mort de Bisso, dans la tradie thérapeute ou la naturothérapeute. Et où est Bisso? La fleur du jour, femme intelligente, kuna na aloste, na Belgique, oningo zwabi loko ya ba Congolais, osomba maputa, otingi la ba famille na yo, oningo zala, osomba, osala ria, monnaie gamba transfert, Western Union, kende na boutique, banze, service, et pas unishi banze, femme intelligente, la fleur du jour. Merci na ADG Ricky Mwamba, agence de voyage à Sir, où ils ont fait voyager ba Congolais, partout dans le monde entier. Merci ADG Ricky Mwamba. Merci, merci na Kokodema. Merci na bande konyon soto kabol na bino et sengo oyo. Tant que Goldberg de YouTube encontre tous. Tout ça est là, enekeni zéro. Et kopé sa kitoko makasi. Merci na souhaité bon voyage. Na héritier Goga Motona Tembe. Na ba misisene so biska biswa mi bino. Tata na nga yalikolo apamu la bino. Merci na Meso Kitams. Pablo Kitambala. Merci na ya bienveni Kamba. Apocalypse 22. Merci na PDG Monsengo MMPT. Merci na Gima Kwendo Jackpot. Gima Kwendo Jackpot. Tata Pambola yo. Merci na Maître Mabende ba charge depuis Luanda. Merci na Maître Chura Moma. Maître Nabisu ya Motema. Merci na ba Maître Nyoso Maître 512. Merci na Maître Ninja. Merci na ba maître nyoso asko nesasko likamba ba maître na nyoso merci na maître Serge Mundu ah espoir abana changu tata pambola futur honorable ADG Eric Mwamba merci tika ete tata na ngai likola pambola soko za na posa na ngai plus 243 89 78 30 729 merci.